Mbote na bandeko nyonso tolanda biso boze belé naza kaka na Matadi lelo na ye na rond-point Voadou bayebisinga rond-point komona Voadou toye après élection ya makambo oyo tomona bato belé koleka nayebi te makambo ezoleka na Congo central parce que soki tobenki ata korelate mwa muke tobeta ata mwa lisolo ezalaka na mbacha oyo atikelaka Deyon Nkusu aye kokoma gouverneur Deyon Nkusu akei aye kotikela Mbadu azalaki na sima na ye ezalaki nani Mbadu azalaki na Atu Matubwana Atu pe Mbadu akei atikeli Atu lelo Atu akei atikeli Justin tokanitsaki Justin kozala confirmer élection eleki tala makambo tokoti na Congo central Justin amonani te 2 personnes batikali mwana mwasi na mwana mobali yango tozongi na France onini Le Pen na Macron lisolo eza na Congo central na Matadi tolamuki na tongo nde masolo na ye na Voadou spécialement na rond-point awa embouteillage ezalaka ya kosakana te mais lelo embouteillage eza te mombula euti kobeta télé-réalité naza na Bimakengo toza ebele équipe costaud oyo toyaki makambo ya élection mais tozotambola tolakisa bana ya Matadi tolakisa bino Matadi ndenge nini bandeko bazali awa na Voadou kope nini ezalaka ndenge nini makambo ezalaka yaya tata mbote boni bino bopiaka mbote boye otaka boya kaka boya yo taka no te bino botravaillaka koto oyo yo toleka naza journaliste assalamu alaikum naye nde émission sikoyo Ramadan eleki bien awa mosquée eza nakoya kitoko oyo famille na ngai tv eza radio te toza ebele ya bato oyo tozobeta masolo ya Voadou me kasi awa na Voadou naye kokuta moninga na ngai aza na boutique ya monene Eli boutique na Voadou juste na rond-point na tuna nanu yaya mbote boni oyo toza na Voadou awa bino nde kope ezalaka kaka marché mais balobaki awa bwaka na embouteillage osakana te embouteillage evida embouteillage wana banda to bando ava kutu biso tokotama ezalaki bokutango ata nalobi nango esila nango te ata nalobi ezalaki biso na kine soki bozoya bowelela oyo fo toleka embouteillage ya Voadou fo toleka embouteillage nzoka nde Voadou yango nde yango donc net kisimbi moko azalaka 12 heures ebeti kisimbi azalaka ya embouteillage soka 12 heures ebeti ekangami na tongo mpe ekangamaka kutu so oza mposa tanta boya kozwaka bato yango koloba bongo te yasolo fo nalobela te wana eza masolo mais oyebi makambo eleki lobi oyebi makambo eleki lobi omoni ndenge nini élection Justin bimi te Nkaka bimi te batutu babimi te 2 personnes batikali yo monaki idée wana nde idée wana nonu na mono eza na politique po politique elingi kolakisa nini eza lukuta politique eza yango lokuta donc oyo ebimi oyo wana emonani wana donc eza nango mastonge eza lukuta mpo wa nini oyo nano asalaka intérimaire ye nono azalaka nano na 1000 chance ya kozwa oyo mpe babimisi wana toyebi bango te bauti likolo bauti kini donc eza elo moko kati ebetama deya likolo oyo toyo tosala oyo formalité omoni kaka bango kaka baleka na bango baleka na bango mpo baoya se eloko te bayebongisa nde bafamille na bango baleka na bango kaka yango maloba bino bamatadien boyebisi bango bamatadien yango toyebisi bango mama mbote boni oza mpe mwana Matadi be tu bandinga fo beta ndinga ngana ya lobi ndinga te me yo mwa ndinga ndambu awa na Matadi ndenge nini ndeti vi ya Matadi ya Voadou
matadi yoko façon via bato nyonso eza baka kososa kangi na sosa ngeke bakeke shuka moya kobikisa bana eti kupla malgré mwa mvula ya fefiote ati eza na wende samekuta sosa kasi na makambo elekaki lobi ya élection oyokaki yango ti mutu baka na ikongo kaka kikongo yo metuba nga na koloba lingala meluka na élection betomemona batomelutila mais kaka sa bato ina meluta bake bamatadien bamatadien ve makisilu wana mpe rien docteur mpe rien docteur mwana kisantu menuza bamwana matadi médecin mais ça va na première promotion ya médecine mais ça va promotion pour les étudiants na médecine OK ba voilà ba élève mais ça va que mukongo tout ça va faire ma base mais le rôle à que mukongo tout ça fait que on va travailler bien mais ouais pendant mutu ya médecin va le monde est là qui là les autant à moi la bonne vie ça va passer à petit peuple qui est élevé mais mutu la médecin va passer à petit peuple en que va na diku kwa inda wana ungeza nani muta ayebi pasi na bino ungeza nani nous batoka beto mola batoma munde on est maire de la ville Patuntus ya boya kino okota patia kimi Pati, maire de la ville Okimaki. Ala sa mambo. Ngala ebisa ya Kimaki. Mambo setima, sa mambo. Ila donc c'est beta ba. Donc tu vas sortir dire la casse. Ni ata gouverneur qui est là salon. Avec ça dire moi c'est habillé et puis ça béton. Béton et puis avec quoi tu la carte Texas. Avec quoi la Texas avec quoi ça. Non la non avec ça ba escalier, avec ça ça side na casse. Faut na koma kuna. On a comme Natal. Il fallait comme un gouverneur. Ange bonza province pour que quand tu la ba boala, avec ça la bandira, ba to pina, ba on est na tsaka. Ba ya ive que na tambe ba chip, ba la bonga ba kitoko bien, aba ba camarade na pesa ba pouvoir ba on veut tout ça ba tout le ba souci, ya peur. Ba on batonga bino na matadi ba bibino ba toilette na bien te. Ba to na ba TV ba yo kate biso mi baleka. Ba bibino ba toilette na bien te ya solo. Omoni matadi. La quartier ça ici non ils ont ba quartier kala na drama ba fumu ya betu matadi ba beige ba sala OK ya on lembisa ka ba tutunga ba toilette ala ba toilette public ina ba tozo ba za ba kamna tsato zongo na public mais moi ko ala tunga tozo ba ngani kele ba quartier mais ba quartier ya ke modernisé ba toilette kota ndeti awa na mvua de na toilette publique bon maman fondation Mama Kisalu fondation Mama Kisalu voie de dans la toilette publique te maman awa faut toilette publique ya propre pour ba teki boko kota faut kozonga bandako pona bandako ba to est-ce que ba permettre bino bokota naza mutu aya tia bino toilette na lakio okomona TV za radio te toza na matadi kaka ndenge na yebisaki bino on fait vivre ce que matadi oyokaka matadi na sango lelo na adi makengo tokotambola awa naza na mvwadu lobi nazalaki na nzanza lelo naza na mvwadu tokotambola tolakisa bino nkaka bimi te kaka bimi te 0 franc bato ebelebele mpe babimi te vie Justin mpe abimi te bon eza ngai te muna fotaki yaya boni okokoloba boni yo mpe obulanaka awa na mvwadu matadi ya solosolo bebetu ndinga ndinga ya mbote na bule kester wansko ndenge ngini vekes isalunde kelevé betumekala mamu ya lutaka vendredi ya meli katuka betukalisake mutu moti balenda tula vana yanlenda sala diambuina me tala kaka diamba mbola nde yaketa mulaka ye mona mutu akakebila pesa nge mongo samunge corrompre atetu
ya mona betu la jeune bisalu nde amezanga kubia betu etalaka génération betu kala baba fumba metu la bisalu maye bato ya maboko bapona salaki maboko ina ikeleve etula atalaka bilumba bubi ya bamosi bakena kutulaka bato abao na baplace ya mona epekatala mingi na génération balubakele bayombekele mais betumekatala na bisalu nkongo moyeni vonda keleve kaka bao bato azulu kaka bao bato azulu kaka bampangi abao azulu mais kongo beto ya central ubiyei mwa betu vwana na nzola ikeleve bakela kuzola sana kaka bao na bao kala bao na bao fumuki mbangu bikaka nzola vwanda kasavubu bikaka nzola vwanda betu mekatala balina talisaka bola betu ya kongo badatilaka na nzola ebubiyei betu mebaka nzola betu mebika na manima betu betu na ntola antuka kima muke na lomba na bafumu wa betu betu vutusanga génération na betu vwanilaka yina bakula betu tambulaka betu mekatala fumuki mbangu antambulaka na nzola betu mekatala kaka kipafita antambulaka na nzola betu mekatala yani mosi mbengu fumu wa matadi antambulaka na nzola mais sam na nini betu pe bapopulation sam na nini betu pe bapeuple baprésident sam na nini betu bagouverneur betu tala mvua da nzimba ni toilette ni douche kimaka muke na kulomba muke na kutuba mingi ve etake nga aza le grand artiste comédien ya ba Congo mobimba artiste comédien fo bete logo wana kutesangala moi eloko moko boye mpo bato basentir ke naa artiste abimisa allo malgré mbula nous on travaille malgré mbula soki oyebi te mbula ebetaka na matadi tala ndenge okovivre mbula ndenge eza kobeta awa na matadi na mvwadu ndo omoni bato bakimikimi topanzani moyen ku tocontinue ezali te tv eza radio te biso nde mosala biso tosalaka yango malgré la pluie malgré kecha pembe malgré nyonso me naye na eli boutique epa masta na ngai na mvwadu na rond-point tomeka moke kosolola mpo nakimisaki artiste awa ok nakimisaki artiste awa mpo mbula ezalaki makasi lumière eza mobulu tozopusana yaya tokimaki mbula kasi yo fo olakisa bato tu minute okineke etala yo monde entier etala yo surtout bana ya kasangulu mwanda matadi madimba partout bazomona yo ambiance ya mvwadu ambiance ya matadi mais yo comme artiste comédien sala mo eloko toseka ko toseka Yaya, bonjour Yaya. Bonjour. Yaya, nous sommes là. Du cambriolage loyo. Les gens sont là ignorance. Tu n'as pas dit. Yaya, du cambriolage transport dans voie. Ceux qui te communiquent avec du sweater mobile Yaya. Ceux qui vous dit na kikanda pour you pour voie. Yaya transport est comme avec les ronzés. Bonani. Badini butala biso babishi te. Kaka barabara mo na route sali kaka moko. Est-ce que vous avez dit que vous avez on a vendu d'accord. Comment je suis venu au dit ça ça. Tellement que ça ça n'est pas là. Vous dites Gambela. Vous dites Ngassani machine. Combien de transports ils ont? Belé. C'est comme vous na matadi beaucoup de transport par mkie kona. Yaya. Ndio mnangai. Na je uyo kama joma kuyibimi na fuadu. Ya solo? Isa mejoni. Wana ozoloba place toza ngai nazoloba place toza te eza likambo ya songi yape ifandi kutimbidaka natimbe ngai na bayeba ndenge nini navandaka wa te ngai yoka bayebisi ngai te na kisasa bakomi kosala bato mibale moko batia likolo na gauche moko batia likolo na ngambo esiko baza kolata pantalo moko baza kobengango kilelo kilelo yango eza urdeni na kati ya matadi estce bazoyoka kilelo Kali ndio bana mvwadu bana ya Kongo Central mobimba soki de soki kasangulu ya yema mwanda poma buya na matadi buya kusomba ya bapantalo kilelo kilelo ya muza kubima na yango nde kilelo asingana kulata kilelo mama lekana buya kukota kilelo zali na yango Kanda kilelo na matadi kwa sababu sisi wataki yayi tara kai na boli tu kandida mesu ya kilelo totala tu koma kuta tu kei TV za radio te naza chez ngai na matadi awa toza chez biso toza na Adi Makengo let's go
awa tozobeta lisolo ya kilelo oyo nde kilelo oyo nde ezali kilelo yango ezorenye na matadi esi kulatama esala mwani esala koko esala bubange koko te tika koko ko yasolo ngana juje bisayo koko matadi yasolo predator ngene muleki koko mungu andati kilelo koyibika na tika ni bali kushe na kanga kikande na kulela koko ya ngapila ke kumeka kulata awa na matadi bakozwangwa awa kaya epaya edi edi mwani nege boso edi amwani nege di boso mwana no mwani nege ku edi ye pembe yo mwindu mwana ya tunanga nini oji bitangu tamu sa kusala mukiri adiga ke pembe quantité ya pembe me haya bizinga yo shanga na pesi yo pembe huba nikukufela ka bana basi nzambe ya uza kushekanga ngadi bepedisha ka couleur moko ngana za mwa pembe shaki ngeto tali na biema yo dati pembe lokola ba anjikelati mwindu lokola jemo kuntambe ana yiba mafuta mama biso pona te mafuta ko yiba te ya ko sakana te ya ngane yiba kuanga toluda loba nanu boutique eza wapi bayaya ndenge toza wapi bayaya jadi kambu ya kukamwa te soki ozwi transport yofandaka na ntancha unga inafandaka na bwima kita kaka yebisa bango bokilisanga na mvuwadu ukomi na are vuwadu face à face utali gauche utali droite ubwaki ero ndikoto yomoni maison ya biyema ya fils de moi edi isa musika te sala mbangu uya biloko ya bien bakidedu ya tendresse basecteur nyonso ya delo nyonso kukuta yango na maison edi biso bato touti kini ntango ozokɔta kaka oleki mpo mpozo oleka kaka mpozo na mbuteyage ya baremorke ntango okoti kaka na wenze wana boye na mvoadu juste na arrêt wana place oyo bazwaka batransport ekendaka boma kukanisa are oyo te babelelaka are oyo babisi tedi maka kasi yango nalobi yo lobi are bango siko bakukanisa are bakanga bango ai boye tozali awa na matadi masolo ya bilamba luka eli boutique na mvoadu juste kaka na arrêt place bamituka etelemaka bataki oyo bazwaka boma bato bazwaka na rond point kaka wana na ngambu yaka bapantalon bakilelo na ya basi na ya mibali makambo eza ebele ardi makengo awa toza na mvoadu tozotambola tolakisa bino vi ya bana mvoadu koma te eske matadi ezalaka oyo matadi ezalaka na batoilette te oyo matadi bakaka na 3 verbe monter descendre depuis transpirer lelo bokoyeba réalité nango ezalaka nini ezalaka na bangomba to te tozotambola malgré mbula nous faisons des efforts ya kotambola tolakisa bino matadi TV eza radio te na matadi let's go TV eza radio te kaka ndenge nayebisaki bino tozotambola matadi eza monene touti mvoadu nazokita mwa moke nalingi mpe nalakisa bino mwa kati tokɔta mwa na kati tofaire vivre bino matadi na bakomi nango nyonso komi na matadi nzanza et puis mvoadu oyo toza na komi na mvoadu mais quartier na kotuna quartier les copains awa boza bien mutu nyonso Kinshasa ayebi place ya bipuka les copains soki mutu aye après mpozo les copains nde parking ya munene koto courant bien courant eza te so naye na butu ya molili ya solo mai courant bon oyokaki makambo alobi gouverneur oyo basaki élection oyokaki yango kasi yango na ye sikoyo olobela oyo ya sika oyo akoya sika asala mosala nini mpo na bino na les copains basila te koto bakuluna kopie bandako ya bato kobanga mpona kotambola ta 22-23 mpona ndi molili eleki makasi mai pasi makambo nyonso mabe mabe banzela mabe kitoko te aya kobongisa merci mama toza na les copains na commune ya mvoadu oyoki bamama ndenge bazolela kote courant ekita
tolingi kimia kuluna elongwa. Maloba ya ba mama yango yo maye kota kura koto mulili ezalaka balingi makambo changer balingi ambalo yo makambo koma kitoko kasi tokota nao na kati tolakisa bino ndenge nini matadi ezalaka matadi nde mabanga matadi nde awa nde richesse mabanga me kasi bandeko baleli baza na posa courant baza na posa ya mai et puis kuluna esila koto yo ekosala bango bien nayebisaki bino na matadi awa fozala na 3 verbes monter descendre et puis transpirer alors réalité sikoyo yango yo ngana Ardi Makengo bokomona ndenge nini matadi ezalaka kokite eza elenge mais komata nde zala na pema eza lokola nzeta kokoti bapekisi mutu te amata kasi soko oza na pema ndo ye matadi mama boni nde ndinga mbote matadi ça va ça va courant mai ah ça va quand même réalité musu toza nango awa nzela nde yango sikoyo na matadi moi explication muke photo pesa bino na Ardi Makengo nzela yango yo mais nzela yango photo kota to dusolaka na mapanga batu bongo te papa ah ziana pusa to sola mwa muke mbote awa toza na commune ya Mvwadu toza na commune ya Mvuzi Mvunzi commune ya Mvuzi ngana lubaki Mvwadu quartier Mvwadu quartier de Mvwadu commune Mvunzi koto toza na les copains OK précisément na parking na ina faire vivre bande kwa Kinshasa ya monde entier toyaki makambo ya élection ya gouverneur mais quand même faut faire vivre bango pe population et puis boloba maloba na oyo azoya sika ayeba ke musala nini ya kosala to banda na moko boni bino awa tozali bien toyebi ke toza na gouverneur intérimaire voilà oyo azosala totie entre parenthèses OK toyebi te azosala malamu po soki azosala mabe po gouvernement eza nanu na maboko ne mpenza te eloko tozobeta se te les monstres mwandantsem azali juste congolais toyebi mais est-ce que oyo azosala ye aza député toyebi ke aza député te awutaki na prison awute kokima koma bakitya liste ne na bato bapostulaki ndenge awutaki prison tokima kokaki koza na liste te akokaki te toyebi yango bino population boyebaka na bino makambo toyebi bango bato bapolisier babula bino boyeba rien bamona bino kaka pamba tokamba bango kaka bongo nzoka boyebaka makambo aye biso mpe tozalaki na nsima ya gouvernement ye na bamakesa na ye biso mpe tolobi biso mpe toyebi mwa makambo soki ya kosimba la police na bandika biso mpe bapeuple tokolokota mabanga tokozala na nsima ya la police nde eloko bino mpe bosalaki mais chance mpe avisaki déjà ke mabe ezali azongi na kimia OK nayebi te soki okoki kobakisa likambo wana na sepeli sikoyo na ndenge makambo elekaki lobi omoni yango ndenge nini mwana nsemi 0 voix Justin 2 voix bazalaki 22 2 personnes ka babimi mwana mwasi mama Kisula na docteur Mbango omoni yango ndenge nini Congo ekoki kozala kaka teke bazwaka kaka bancien bango kaka bazonga décidé un coup soit azalaki bamisusu bancien bazalaki aretikaki nani na ye ayebaki deja ke mabezi mbadu oyo achela achaki mpe libaya mais tokosepela na baoyo bazoya tosouete mabe te tosouete bango babongisa OK toyebi ke toza na moto akoki kobongisa mokili te eza nzambe mais na mwa moke batiela biso ata mwa kimia po Congo ezopela babi awa bino kuluna bon kuluna eza problème tobeti nanu se te mokonzi na bango ezali maire de la ville Pati Nzuzi na ndenge nini ye nde mokonzi nani aza mokonzi ya ville Pati ceinture na ye bakuluna ya solo nazoloba yango ceinture ya Pati ce sont des kuluna parking oyo uti oyo azodirige yango kuluna barrière oyo bolekaki
na mpozo oyo adirijaka yango roi ya bakuluna babengaki roi zipolo mais po bombanga parti wana po tokobomba kotela ngai aza kuluna mais bazotrouve solution te nde bango bazwi babulo wana bakoki kopemisa baninga na bango banani bon toyebi te ye alobaki ke soki atie bato wana baposte bakoluna ekosila mais tozomona bazoya de plus en plus baoyo bazali bakoluna te bazokotaka ekoluna mpo bakotia bango na poste ekomi nango kopa M23 fo tokota mpo tozwa mpe esika bakoluna bakomi okoma ebele biso na baage na biso kotambola balabala 22 te molibabe lobo ozala na 1500 be 2000 okobika opesaka na barrière so na mbongo te soit batia o gilette po mbala esima otambola na mbongo eza bongo biso bon koto mai ndenge nini mai wana kutu likambo kolobela lisusu te tozwa courant mai mawa pasi tala awa na quartier awa courant ya awa même place mikopela te il faut transport voir même place et consommer courant te epelaka te courant eza faible mai tozalaka na sous Pedro moko na ndako ya chinois petit moko boye nda sala mwa source na te sous Pedro pena asala nani wana mais ti lelo ebanda kobima na liboso mais siko ebima su te awa moto moko ayaka na facture ya régie de sekotaka na quartier oyo te mais ka kofilme quartier nyonso eza ta na pompe moko te ebimaka mai tokoma kosinia mibi population tosinie na ye namela nanga kaka eposama esila na kokota pharmacie na omela kisi kasi oyo azoya sika gouverneur asika azoya mercredi tokoyeba bango moko akobima entre bango mibale mwasi na mobali tokomi lokwa France towana Le Pen na Macron bino mpe na matadi bokomi na Le Pen na Macron na bino awa sikoyo mercredi tokoyeba me bino population bozozela nini na oyo akobima to boyebisi ye nini mpo asalela bino tosouhaite ka le bienvenu azala makambo malamu biso bamatadi awa toponaka te soki ozosala no malamu moto akobetela ngonga awa aza te soki ozosala malamu na ye nzambe azomona te moto wana azosala malamu bakoyinopona tomonaki déjà oyo awuti awa Justin atout voilà atout enrichir Tshisekedi na baseconde mbongo azovweta yango lokola moto atoka mai na libula azopesa Tshisekedi toyebi yango province ezwi eloko te toyebi yango oyo aturo bolingi mpe avwamisa Kinshasa te azala netre mbongo ya province etikalaka ekendaka nanu te ke eke nanu badedwane yango mbongo na biso moko ya province bakededwane yango na Kinshasa apres ezongi na olobi nini bakededwane mbongo na bino bakenda kodedwane na Kinshasa apres ezongi mbongo yebi yango te apres ntango ezoya na pasi eleki nao na port ya Kinshasa babandi kokata ndamu ntango okoma awa ekomaka na mpozo ekomi na se les populations akose retrouver ndenge yo kende kotuna saki ya fufu kuna okokota na kati azokende okokama toza na mboka mais fufu cher makala cher moto azosomba fufu na Kisasa moins cher mais awa na matadi azosomba ngo cher nde toza boye saki ya fufu kozala ba 75 80 85 mais toza na 365 km ya capitale sikoyo kota na nomona moulin oyo eza ya nini papa kota otala mpo ozwa résultat ya SNEL tozokota TV eza radio te naza na Matadi tozoya kotala réalité ya bandeko ya Matadi awa toye na moulin place oyo banikisaka fufu mais sikoyo oyo namoni kuna nini botie moteur eza moteur po courant alaka te elexi tata oyo moto aza koservir biso na quartier sans ye passe moto asombi mwa fufu na ye ntango moke aye anikisia mais soki botiaki motema na SNEL zero tolalaka nzala mbele mabuka ebima totutaka fufu mais inga oyo ya SNEL eza na Congo central zero pembeni ya Matadi awa toza pembeni ya Matadi pas même 100 km ya Matadi ya inga yaya boni félicitations na mosala ozosala mpona population ata lelo te lobi Congo akozalaka reconnaissant mpo bakonzi na biso bazwa na bango basapato na bajip
biso nde ba moustiquaire toyebaka est-ce que boyebi ke toyebaka makambo salaka biso 2023 boko ya tala ni ero yo projet nini bochaki pour population et yeba kozwa solution na makambo mais bozalaki te moto oyo asali machine oyo azani catholique ni protestant ni moto ya mwanda nsembo ni moto abedeka azali un simple témoin de Jéhovah asalisi machine ne opo azoko se soucier na population bongo bino mutu bozana ba église bozwaka mabonza chaque fois bango kuna bazwaka na mabonza te yazoko kosala machine ya fufu pepe nzambe oteyinga neloko moko makasi TV za radio te nayebisaki bino nako faire vivre bino matadi monter descendre transpirer nde yango tozosala nazokende na mwase totambola mais nayebisaki bino balabala sikoyo eza nini fo kokota balupangu ya bato okoti na lupangu nde oleki yango nde balabala réalité nango yango oyo balabala nde lupangu nabungi te fo na sauter seke bobakisi verbe monter descendre transpirer et sauter Ardi Makengo verbe bakisami gouverneur asika ozana musala soko ozape mamae soko kozala papa yeba ozana musala ozana musala mama boni oza bien bayebisinga bino mai pasi kaka na nini moko soki Pedro mai ya Pedro ezalaka bondima na mino amibi mai kutu na barobine koto kozana ndimba Antoine ozalaka na biso na mai te siko bozwaka mai wapi mai biso pasi kaka lokwa mbula nde ezobeta boye nde tozosepela se mbula ebeti boye bozwi mai soki te eloko pe te courant mpe delestage nde makambo kotoka delestage toloba malembe bato bayoka te balobi mpe koto kuluna kuluna ezalaki makasi edimine nde le bakangaki bango bakendaki na bango bakendaki kanya makasi nde edimine sikoyo mwa kimi ekoti okotambola mpe ba 23h okotambola na po babia so okotambola na butu ozala na mbongo na poche po tikelaka bango na péage nayoki kuna bango bakuluna soko ozotambola batelemisi au moins 500 oleki edimine mama gouverneur asika zoya toyebi te soki ozala mwasi to mobali mpo baza mwasi na mobali nde baowelela mercredi tokoyeba okoki oyebise nini baza moko ya mwasi na ya mobali batikali kaka 2 sur 22 oyo bazalaki mpo mwana ntemi azwi te Justin azwi te Diomi azwi te Deon Kusu Misalume Banda azwi te babimi na bavoi mike kaka mwana mwasi wana bimi na 10 voix na docteur 10 voix batikali kaka 2 bakowelana siko mercredi tokokabola bango mibale nani akozala gouverneur mais mpo na bino population bino bovote bango te mais mosala bakosala mpo na bino alors bino population bozozela nini na bato wana toyamba bango kaka oyo akoleka na bango nyonso mibale toyambi ye kana esengo asalela bino eloko te asala eloko abongisa ndeti nini loba kasi loba nde likambo nga naye koyeba siko bozalaka ndenge nini bato bayoka te na tv bato bayoka te lupango eza na toilette te siko bozalaka ndenge bavoisin baa na moto eta bien makambo yango mpene eza ya solo koma tali boya bato ete pasi merci mama Ardi Makengo tokita na se wana yaki masola songi tolingai bato bayoka te yango ozalaki musika wana ya makambo bato bayoka te wana ezalaki ya biso na mama biso toza na Kinshasa Presse Club Télévision Kinshasa mais eleka mpe awa na Matadi toza na bachaîne te bakolakisa te yo sikoyo nde baozwa o sikozwa ete mama boy wana yaki lisolaki songi wana ezalaki lisolaki songi TV za radio te tozokita na se to faire vivre bino monter descendre transpirer babakiseli ngai sauter na sauter tokita mwa moke na se nzoka nde nzela ezaka kodusola na mapango nde yango nzela nzambe nakosieta
bongo ngam na lati ketch na kosuka ndenge ni. Hey! Toyebisaki bino Matadi tala na bandi déjà kosieta. Na bandi déjà kosieta na télé-réalité oyo lelo. Ozo lakisa bino. Fallait muta lakisa bino nzela. Ozo mona. Ardi Makengo. Malembe oza na caméra papa. Soki na biso moko tokokoka te. Na lembi déjà. Pema. Na lembi. Nzeleza. Mama Kikuma, Fondation Kikuma, balobi Pompio Maezate. Pompio nongo mona ngobo Maezate. Maezate, gouverneur à Sika. Gouverneur ozoya Congo central, Matadi Angoyo, Mai passe. Courant balobi est faible. Il faut faire quelque chose pour la population et là-bas voter mais bangonde mutu basala rabino bobima. Alors, bosala quelque chose, so quitter que ça la kitoko côté. Tozo tambola, toilette yango balobele biso Matadi. Premièrement ba toilette yango. Balobele biso ba problème nyonso. Tozo tambola, TV za radio te, tobunga te. Ardi Makengo. Tozo tambola. Awa na Kinshasa, nazomona bayangai. Elliot Kayeye, Yebisa Sisi, Yebisa bandeko tout. Oyo bazalaka na presse club ba Peniel, oyebisa bango biso na Ardi tozo nyokwama. Lionel Batoba, les monstres, topesi mbote makasi place bozali, tozo mona bino bana kin. Mbote na Papa Sango, officier de permanence Israël Mutombo Muluba Mwindu Rouble Bamba, les caméramans du chef Hervé Napesi Mbote, Mohamed Nabosolo, moi moi suis à Pembe Nzoto Mickey à Munoko Belé, hein? Moi suis à Mukia Bosolo à Pembe à Munoko Belé wana, Napesi Mbote, Napesi Mbote, Biso Toko Tambola. Kinwa ni balabala keli bonheur, papa na princesse, papa na vainqueur. Soko lingo teka, na Matadi ite mena kin. O teka lupang, bosomba, luka kinwa ni balabala keli bonheur. De loin na kanisi à partir ya Matadi. Kinwa ni balabala à partir ya Matadi. Ardi, Alak Sabino makamunenge zalaka. Ardi, Alak Sabino makamunenge zalaka. Bomona, ba réalité, même ya ba toilette. Oh, ndenzela biso tozokende. Na lembi na ngana zonga, élection. Mais na bina beta ta tour na Matadi na tambola. Pema. Monter, descendre, transpirer. Eza lisolo ya pema. Ya pema. Mais quoi faire? Tozo continuer ko tambola mais faut dans la volonté pour tambola na Matadi. Awa to ana commis dans Mvunzi. Tu chez les copains, ceux qui chez les copains. Na kiti moi na se, na tamboli moi mukie, na matape moi boindam. Mais yokelanga mawa, so boyoki na katani, bo comprendre po bino bata Kinshasa mbange leki bino. Mais botala, remorque pezoya. Aïe aïe. Oh batu bana matanga. Bana matanga. Ah, ndeko, mbote. Tokoko sola muke. Boni. Awa toza watu. Ah, les copains. Ah, on a les copains. Troisième parking. Troisième parking. Na sepe kuna ka babenga en quartier ni. C'est beau, on va bien en Dimantoine, on est quoi Thibaut. Dimantoine. Bongo koto. Oh, c'est là c'est où la pause. Ah, c'est où la pause. Ah, deux années de commune de Mbouze, commune de Matadi. Ah, il y a deux communes. Et Kaboli na Balabala. Ah, si on a que commune de Matadi. Na Matadi, moi je na uti boya ya bomona na makamu Matadi kita. Matadi kita problème. Bomesana. Bomesana. Bema de sala bino lote. Ah, bomesana la. Attends, za koto ke luka chéri koto ka pema ka. Pema ka. Ah, bungu tuko kyo luki nan misalo ko sala na ko mata boy. Okoka. Okoka. Bomesana bino. Bomesana déjà. Mais vous avez dit solo il y a élection où tu les cas.
sikoyo bino population bolobini bosepeli ndenge bato babimi to bowaka na regret bato yango sikoyo basi oyo tosepeli na toyoki bango te toyokaki kaka ndoke mwana mwasi na mwana mobali o moye tomona bango boye na présence eza te bokomona bango okoma na lundi mardi pour mercredi élection mosusu sawa so tomoni bango bongo nde tokosepela bokokoyebisa bango nini nde baza wana oyo akoya sika na eloko oyo tokosenga eza nanu enanu ya liboso nanu tout d'abord vie sociale de esala na oyo eza soit gouverneur akotaka na bakartier akomona place oyo eza difficile mpo bato bakatisaki poto eza place oyo natika na tiela bango mwa pont oba bande kokatisela peuple c'est-à-dire alukela bino alukela bino basolution na baproblème ok ça va yo kaiti ngam tokaitya kasi remorque ezoya remorque toza entre deux remorques réalité oyo ardi alinga memanga awa nayebi te tokota nano awa tokota mbote mama toye oyo sikoyo toa commune ya Matadi oyo commune de Matadi oyo kuna totiki mvunzi koto courant bien mbote mama oza bien moi un peu mai pe moi un peu tout droit boye qui comme possible mona école les place wana école ya la pozo boye okeboye bimi andike ki so pe na ke kuna na kozwa pe moto bimisi ngai bala moko space na ke kuna na ozwa nga moto awana na kei TV za radio te tozo faire vivre bino Matadi na kati na ngo boyeba ngaka na Kinkanda bomoni ngaka ba place ba ville ona ledia oni ni sikoyo to faire vivre bino Matadi na ngambu mususu pe na el mususu 3 verbes zawa monter descendre et puis transpirer kuna babakiseli nga moko sauter allez let's go mbote papa vous allez bien tata bonjour tokosola vous êtes jeune vous êtes moi pressé hein? Ok Baya, bonjour vous allez bien on vous appelle comment Abigail et Gemma. Abigail et Gemma. Vous restez où? Ah, moi je croyais que vous étiez de l'autre côté. Non. Où tu as pu? École Oyo, Pozo. Vous étudiez là-bas. En quelle année? 8e année. Ici, vous avez 8e. 8e, ça veut dire quoi? 2e. 2e CO. Ah, beaucoup trop compliqué. On a première CO, 2e CO. Il y a 8e. Ah, ça va bien. Ok. Ah, on a pour sa pont. Maire de la ville à Yebi. Viens dans la partie, maire de la ville, bah au misope trop. Bah béton, qui fatigue béton na moni penanenge mata de romo kota kota ba béton, c'est bon. Mais awa bandeko ya les copains na commune Matadi ba na posa pont. Ah, moi pont moko kaka ya systématique et ça la moi bien. Ba chéri bien baza koto, ba bogar ba koto, ba sotara ka boy. Moi pont et ça la bango bien. Ce qui est gouverneur ozoya, olingi pe ozo moi mon pépé. Ata moi pont. Et ça la bien. Boya na 2023 te po boya kolukela ngo voix. Tout le monde a un siko. Faut bien boire à boyer. Moi 2023 ndé bo vimbi. Ardi. Tozo continuer kotambola. Da bana Matadi hein. Ya solo. Hein? Bana Matadi ya solo. Awa boni awa ko. Totonga ko nga na wuti Kinshasa. Na yaki pona mama ba élection. Na ngi pena mona Matadi na lakisa bana Kinshasa Matadi ndenge zali koto bakanisa Matadi ba chéri ba ate ba vrai chéri pe baza. Moi te oza ebele. Boni koto courant bien. Ah, courant eza mabe, mabe. Ya pasi, makamno sa pasi. Babi biloko emati fufu 85,000. Yango wana. Makala pe cher. Yango wana. Bajela mabe. Ah. Donc Matadi vraiment exact. C'est-à-dire oazo ya sika au fois bongisa. Abongisa ko? Abongisa mno nzela ndeti ya babi ba chapon. Ah ezaka sombule sobeta mwayo leka bizato. Sombule beti nde mbule beta na tongo boye soki ya makasi yo beta mukolo wana. Te beta kina tongo ba mbula pende beta pena oya makasi. Bo leka te. Mwa oleka
Soko meko leko choli. ocholi ko. Ah. Kasi o aye sika na gouverneur boye biseni. Moto yebisa be wabongisela peuple. Peuple ezaka. Kudi ya mbote. Ya mbote. Kula la mbote. Kula na mbote, bisalo mbote. Tala bato na banda ko bayoka te biso mibale kaka. Bana batanga kitoko. Kasi babi bino wa toilette ezaka bien te ya solo. Yo solo ba toilette publique fallait ba tia donc. Ezate. Eza nango mais eza ya mingi. Mingi te. Eza nango. Mais ba toilette pe banda ko mona ka ka 5 ndako 6 ndako me bosela ka toilette moko. Toilette moko yango wana. Siko bato bayoka te. Bosuka ndeni na ba infection kasi. Tokosuka ndenge ni. Kaka ba antibiotique. Kaka ba antibiotique kana kata ba pharmacie yango wana. Na mibi. Na kuna pe susu. Ba mai pe komela eza ya bien te, ba mai ya pasi, bomela mai de moyen te. Ba kunzi ba iba ba pasi na bino. Ba yebi na bango tsango azwi na ye. Abeti akomi na muto ani. Merci na koloba. TV za radio te ça fait très mal na makambo tozoyoka bandeko bazana bosenga ya pouvoir au bozui. Pouvoir et les peuples d'abord, pouvoir et changement, mais ba mona yango na sani, ba mona yango ndeti na matadi boye, na mabele na bango ba mona maya bien, courant est bien, ba mona situation surtout ya ba toilette. Mama mbote, nzelaka yango yo. Tiko bimakine école. Pose ce qui me pose. Merci. Tozo continuer télé-réalité. Ardi Makengo, mais banda to bando tala pasi ikamba ki songi ezali mwa muke bato bayoka te 4 mapango na moni ka toilette moko siko tala moko wana ardi caméra caché moko yango wana faut de coup direct faut de coup direct. On est dans mon moi bien. TV da radio te. Tozo continuer ko tambola sikoyo. Toza na commune ya Matadi. Aux toilettes. Aux toilettes. Toza na commune ya Matadi. Nde yango tozo tambola. To faire vivre bino mbote mama. Na monisko ba moto. Mbote yaya. Toi, commune à Matadi, hein? Quartier ni. On pose. Séoul. Na yo ka bien te. Séoul. Yo lingara noté. Maman lingara na e. Séoul. Série de la pose. Séoul de l'Ampozo. Boni bino mai bien. Mais courant de ce qu'on passe. Kuna mai passe courant bien. Bino kotoyo. Courant moyen te. Courant moyen te. Bana kenda. Et Kenda sali combien de temps? Combien de jours? 3 mois déjà. 3 mois? Maire de la ville Pati Kotoyo Kouré Zate na Matadi Kotoyo commune na Matadi na CEO de la Pozo Kouré Zate maire de la ville sala moi quelque chose pour nazo mono makasi na ba béton so kota koto pe ba mai bien ngambugu na nde problème mai mais koto mai c'est bon mais courant de mobulu nyose za ka ndenge moko kud ekende longo OK siko yokaki masolo ya vote nayokaki ndenge muta ba oya ba bimite na ba bimi bino bozo zelani yoza posa mwana mwasi mais yoza mwana mobali mobatami mais bima ya koloba awa yakoloba mwana mwasi akoyeba pasi na bino akoko bongisa province yango bino bolingi mwana mwasi mama yo polingi ka mwana mwasi bana mibali bayibi mingi babebisi soka azwi mbongo akeluka bamakangu abakisaka bamakangu mais mwasi akobakisa mibali te nga alobi eloko te bango nde baponi mwana mwasi po toyebi biso ndenge so tozwi mbongo tobakisi bamakangu nayebi
bango balingi na bango mwana mwasi ngana kosani bengi na filme mama yo lingaka filme te boni kasi awa boza bien balobi awa mai bien mais courant kaka ndambo boza nde na posa babongisa courant entre mwana mobali na mwana mwasi oyo babimi gouverne yo poni nani mwasi yo kaka mwasi bolingi mobali te pwani tolingi na biso mibali te bamibali bakomi bambriere babelisi bino mutu bazoyokisa biso pasi bana petro makambo ebele tolingi zela mama nazoya tolingi susu mama kimi ngai akimi na ye akimi ye TV za radio te naza na commune ya Matadi TV za radio te tobandi kozonga po place touti na pema tozwi occasion ya kokutana na moto nde sikoyo tozozonga mai nyonso esili oyo nde mama potopoto nde boye yo kombo nani hello maire de la ville ozomona awa beto eza te maire les maires de la ville de Boma mwana mwatumatu mamu prince ato mama bombo vyoki njila yetu yawe yayi yabyo yawo byaji donc en tout cas nanga babu kwani batumetele mimi ok voilà TV za radio te touti mosika na elengi nyonso awa mpe basoda mpe baosala mosala na bango nasepeli toyeba bino awa bozalaka embouteillage mais embouteillage eza su te balobaki o 12 heures embouteillage ya makasi embouteillage eza te TV za radio te let's go awa nde esika tosilisi émission ya lelo ke di la rue na Matadi bocomprendre que naza mopaya na ye Matadi koya awa nde esika mosala touti kosala kolakisa bino Matadi me tozalaki lelo na mabele ya commune ya Matadi tozalaki mpe na commune ya Mvunzi place babengaka rond-point Voadou nde toutaki tokotikoti na bakati mpo tolakisa bino ndenge nini bandeko ya Matadi bazali bocomprendre la télé-réalité tolekisa bino naye kosuka ata na pont oyo nasuka tawa nde mosala tosali lelo nde kotambola oyo totambola lelo banda ntongo botala kechi ndenge ekomi monter descendre puis transpirer babakiselinga sauter nde mosala tosali lelo bozalaki ebele ya kosoutenir biso Eli boutique na Voadou na arrêt wana babengi rond point Eli boutique de cœur merci na musika nazalaka Matadi me namoni yo kinwani balabala keli bonheur papa na princesse papa na vainqueur nazolela yo mabe awa na Matadi kinwani balabala fondation mama Kikuni napesi yo mbote mo mama na ngai mama lisungi na yo esali bien awa basengi awa bazosenga ngai eloko moko toilette publique ekotawa na Voadou ekosala bien fondation mama Kikuni yondo simbi Matadi awa ozali maman merci 16h 17h tozongi na terrain po tolakisa bino sikoyo ma campagne ya Matadi tolakisa bino omoni baremorke awa boye ngana okanisana na kini nzoko nde mboka baremorke bonge bomona nga su te koso babetaki nga na ndenge sika émission esili tokutani lobi merci na bana poto merci na bana kini merci na bana ya Kisantu bana Mbanza Ngungu Zongo merci na bana Mwanda samedi ya semaine prochaine toza na Mwanda tokokoma tia mfumu tokokoma banana kabinda pe bozela biso tozoya samedi prochain toza na Mwanda pona lelo Matadi tosuki awa tokutani na ba édition mosusu let's go.